pour négliger Nzambete, Atikalaki pour donner la confiance dans Nzambete, Atikalaki pour finir Nzambete, toujours à garder la confiance. À garder la confiance malgré passe. À garder la souba na ngo sata na monike. Ah, na style nyonso na kopi na ngati. Nzambe, zomu tunayo. Yomoko bongisela ye oya yo kote ngana meki na sali tu esingite to so da pembeni na ye balinga na ye ndenge so balingaka kono na ye akitise to mimate abatela ki kondima pe abatela ki confiance et biso pe to batela confiance to zongi sela ye confiance to zongi sela ye confiance poni azapona biso abatela biso azo bongisela biso ya minene ya le bito to mali biso Yerusalem yangwana tokanisa mingi Yerusalem bonzo to moke molimo bebe yango de kosunga biso mais soki to zui bonzo to tondisi molimo moke makambe bebe Yerusalem yangwana mingi tokanisa Yerusalem alobini aye azakati na biso azolukani sima kanisa mingi ke na pesa na sima te na kosuka wa nzambe na yokela ngama na pesa na barre de fer te na pesa na lelo boite yawe sunga ngai na zo na pesa kasi to no mona makaniso ezali kaka te ya koyeba ngai yase ya komona ya kosala bote ya watili biso bomote moto zali ezalo pango ya nzambe esika tata molimo mosanto avandi nde tolingi kimia koswana te kobunda te bilobaloba te makelele te tango koti na lopango oyo balobi na yo vanda telema kota kokota te tozala bana ya botosi de rappel pour ba mama abate répétition de la mikolo nyonso mais au monde a été ba mama mususu jusque là bazoyo ko vraiment te bitambala ya velours et bekisami tola kaka kitambala normal batata ba mama olati veste olati kitoko kaka bouton eza na tina mingi esika tozali eza esika ya bosantu esengeli kolonga na sapatu eza na tina mingi propriété ya centre d'accueil et famille bolingi kosomba pe oyo ya pembe ya BG 34 okoko somba na yeza nango ba 12000 to ba 10000 to yebite biloko ndenge zo matatala wana pona kotonga bangar na nkamba po 2021 kozana tango ya mbula papa zana posa ba ciment ba barre de fer azana posa ya ba ngamat ba PVC ya 110 75 ezala ba brouette ba CT biloko nyonso yo batongela kandako papa zanango posa et surtout biloko akolia tango tokoya na maboko ata sakombi ya madesu to verre ya madesu selon bozwina yo po esonga cuisine centre pe pona nkamba Yerusalem papa zana posa pe ya batiyo ya pression pona komema mai na bakan même na mai ya sima ndenge baflitiso bakule deja ba béton esengeli te kobuka yango pona kowela tango esengeli ko dévier donc papa zana posa ya ba PVC ya pression ba corde ba coude na yango soki makambo etali mai botuna papa wonda kuna na faki ye moto azali chargé ya makambo wana soko lingo sombela papa batiyo ya pression kotana na papa wonda na faki akolakisa yo marque nino kosomba nyonso wana tozo préparer 2021 Kiangani oye Papa Simon Kimbangu Kiangani oye Papa Simon Kimbangu Kiangani oye Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo San Olinga te Kutke Yekaka Nizi Hallelujah, Papa Simon Kimbangu.
Molimo Santo. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Eugui! Embazier! Loubiokure! Yangalala! Esengobie esengoti! Kieseroga kiesekui! Chai voga chai kui! Na komba tata mwana pe tata mwimo centre. Tolani matei na biso. Oite biso mama pasteur. Na bibeko, bimingi. Oezalike lobiko na biso moko. Kanaye asuka Job. C'est vrai à mon qui passe. Les anakini Satan a kendaki kosenga na tata Nzambe wa mekae. Esalami na batu mingi kamwana Satan zai kosala. Toucher même batu minene. Leo foke na kosenga na tata Nzambe pe apesinzela. On les a dit 4e génération. On les a dit que Nzambe a joué. Na ekeke musu le kaka makambo banowe. Ayo kozwa. Ekeke amibali. On les a dit Sodome na Gomorrhe. Ayo kozwa. Yamisatu. Nous sommes na 4e génération. Yambalo suko longite tuzoma nayo. Tuzaki na batata na biso misato. Papa kisoloke, papa ya yungana, papa ya ngenda kontima. Mukolo mosusu awa na centre, sweti na gongoro. Papa mfumolo, papa ya ngenda lobi. Satana kena kikosenga ya kota na lingomba oyo ya tata Simon Kimbao. Tuyibi kamolo ke tuyibi onte. Bon papa robakini. Batu ni papa opesinzela Satana kota na lingomba nayo. Papa lobi oui na dimaki. Pour Satana asalaki mutu te. Faut te récupérer bino nyonso. Tomona nkemo. Nzambe aboyaki te. Satan mpe akota na lingomba. Akota mpe akota te. Ndenge nini boyebeliki akota? Na bizaleli tozomona bamosusu koyoka te. Olobi boye bango batiti boye
ye alobaki bien Satana asalaki moto te na récupéré bino nyonso bozali bana na ngai ndenge ka réponse lobi na bizaleli ta otei azoyoka ondiri azoyoka na ye te aza mpe na ye wana te me na misala bazalaka makasi bongo te Bongo papa. ngai yo moto ondimelaka nzambe na 100% makasi nde wana moto ezali te mpe akoboya etinda te kokende na ye akosala na ye me mpo bamosusu bazali ya kodefa lobilobi bazongi na mokonzi na bango tala makambo ezali wana ebele na ntango oyo tokomi na ntango ya suka nzambe alingi akata likambo na ye alingi mpe asepelisa bana na ye ye alobi retard ekozala lisusu te 4e génération yango oyo akorekipere bana na ye baoyo baza kosala na solo baza kondimela ye tama te ya nkola lelo nzambe mpe awelelaka molimo ya motu na jour bawelelaki yango jour asalaki mosala monene bango nde bakotaki na mboka elaka kasi ntango liwa eyelaki satanaki koloba na nzambe tala mwana na alotyelaka motema lati bilamba ya mabe nzambe asiliki abengani etika mwana na ngai ange change bilamba alongaki mpe alongaki te moni sokotali baza ebele oyo bamonaka pasi satan nde asalaka mosala wana ate kosenga epai ya tata nzambe te ya lelo pesi mayele po ete tokoma libala na satana po nzambe alobi alingi asepelisa bana na ye tina likambo tozosalela makasi balobi kuna totonga yerusalemi kuna tosala boye mpona nini suka likambo ezali koya kosepela ya mwana ya moto elingi omonana kengo ya seko ya libela ndenge bayekoli batunaka nkolo yesu totiki ye bafamille na biso bamama bana bota tolandi yo okofuta biso nini kola alobi moya seko eza na suka te mpona nini na ntango ya suka ye moko akopona banani bakokota na mokili ya sika mboka ya sika ya nkembo ya libela tosilisi boye na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen amen okombo ya tata ya mwana molimo santo undoroke momambima mo efumu ya sikila munzwaku ya velela undoroke momambima mo efumu ya sikila munzwaku ya velela tusama munkumbu ase ye mwanda velela lumbu kyake le 6 avril bonso widi mukieto dilu munkunga tata nzambi kutomisa beto bantu nsantu zaku mufila kutwena mwana kusu kristo mpasifu mala wawana menda betila mfumu wetu su kristo ngeyibu wazula vuza muntu watambulila lufalwa ntsoni ye wakoma vana ntiku mosi ye mivi ndu mosi muba kutuma kusevila kanti ngeyibu kutula ndi mosiko kati wazola vanga kakamona wizana yese lyaku
kadi muntu ka futi futu kadi akakala muna ntimeno moma wonso mabanga ma mukuma kebito bantu bambi tutumejuza yavo ngeye zolele futela beto bantu to kala yakuva jimosi koko kalanga kumosi bando mvutuka kuzulu wasonga makala yako balongo kiba wabasonga bizololo yo bafila benda mze ya vimba bakitwa pakano semi nkuikizi mwanda velela shwa kurumuka yesi kakala yeno kanti kadukunza yako mpo zeno momokanda moyo tumuinangazo mulumu yake la sisa vita tanzambi mfumu Yesu yenge tata mwanda velela tuzeidi obutu na bavila vana mesomeno kadi tuvanga ngama lembo zolanga tufuisa ngabe salimeno nsoni yetuvuweza ngama la kanikina tu ukamene vana malumeno mpasi voto amona lemvo eno tutonene bizeto kadi nzaya mvimba niku mpasi voto tezaza yake tingeye unani uduvisi sa kadi beto zaiwa kimwana kaka mukuma kia mbizeto bivuku bikitu sakila lufwa bimbevo mvita mtsatu yema mpila mpila diaka beto ka twena yetini nukiankakako ngeye kakaliswa mulu kieto lututani na kadi tukondolo wankaka ndionela kala kimpovela kieto valwena lutusundisa mu mvita zineto vanza sima dilukieto mfumu kutali masimu metoko katuzemo mfumu Yesu liwafula wananti pasipo beto tunduka mana banzami tunombele lufuwa munza yambimba mu Afrika Europe Amerika Asia Oceani ngeye buwavuvavo kavasala tadi vanani tandwa tadi yani kodi lemwa kunkulwa kanti tumwini vondambu zankaka munza zakini kaka muwiza kya bantu bankaka munaluvuvamo yambulwa kubasodila kimpovela mukubadiatisa kadi tumwini vo menga mabantu mayidi kidikala zinga vana meso maku mukumake kisodila ntwadisi tito dinatempasi benyi kiadi mpe kadi bubu tala ba fweti kutunwanisa beto ye beto tunavonda zani tululombele lwatuka tudila momahonso mpasivolo uvuva muluiza munza ya mvimba mpasivo makanda yezindinga mawizana yimomokizi yekola kwa beno banlongo munkumbwa se ye mwana ye mwanda velela muna watu wansiona jono dilanga ikekoka onzambi zodya sukani Ensangu za mfumu wetu Yesu Kristo yezona kwa nzambi wasili tu yeukwa vya mwanda velela ikakalala yetu tukawa kwa yerevu seye mwane mwanda velela. Amen. Anzi tusu kwa tata mfumo longo mfumo dibu.
na kombo tata mwana pe tata molimo centre oyo balobi na biso yango nde tokosalela ntongo ya lelo toza na ntsintsani batata na bamama mpo na bapaya ipaya bato mpo na misala toyebi sika tozosala misala na biso lelo eza kokola misato oyo tosalaka misala ya lingomba lelo mpe topesaka mai te topesaka mabondeli esili tozongi na bisika na biso epe mbote ezalaka te toza kolanda mibeko ya leta ndenge leta aza koloba yango mpe tozosalela mpona mai elobi kaka tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo centre amen. Ange principal. Tosenga nzela na yawe kwete mosala ebanda bato bakota na ndola na ntongo ya lelo. Merci. Simba deja porte tofongo na lombango bato bakota po baza pre. Ouais. Simba tokei. Oya kokota na lola na kombo ya tata mwana pe molimo centre. Canal Congo Africa is good.